tobengi monoko mboka totatonaka. Merci combattant. UDPS FIFA. Combattant toke Fatichwa. Combattant toke lisusu Fatichwa. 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 Merci combattant. Combattant d'élite na yebiso pas match avec Mukwantombolo. L'air tozo lobawa, tozo rappelé bakinois. Oh, Fatia zo salate, wapi misala yango ezali wapi ezali wapi. Tozo rappelé bino na moment oyo. Bazo luka tous les jeunes bokende et pas ya Chabani record. Record. Bokende pas Chabani record. Bokende kuna yeba déjà bazo senga ba jeune oyo bazali na mapeka, oyo bazali na ba paquet. Na kuna na paquet te. Bazo abeta kalikofi, omibenga ya quartier, bazo zela yo kuna. Bazo zo ba parce que boye ba déjà ba allemand baye pona kotonga oto bengi barai yaya tozo ebisa bino boye kokende offre ya ngwana parce que Mukwantombo na loba kete ba congolais nyonso ba kozwa misala en désordre kolobi kaka ba combattant te to sengi peuple ko congolais combattant azali combattant averti yepe ke merci combattant UDPS FIFA combattant d'élite na koyebisa ete to bete la population ya Est Maboko. D'ailleurs, l'autre population à Est, Batumbi, Adef, Nanou, Bazalaki plus de 8. Oh, yo, Babandaki, coopérer, Naba, Yaya, Nazoe, Bisayo, ceux qui te communent au la population à Est. Yaya na yebisi yo na minute oyo ba se prendre en charge. Yango tozo yebisa ba candidat oyo de fisca bazali ko s'attendre ete ba okende ko sala campagne na S. Surtout ba na Goma ba lobby cette fois-ci oya komeka ko sala campagne ou bien na Goma. Ine ba kotomole malembe na volonté. Bisika bazali ba ye. Parce que na minute na S population yemoko se prendre en charge. Il fallait pas biso na Kinshasa. Se prendre un peu à Yaya lobby dans ses pélités parce que lobby n'a moni tracasserie à Wanabokasa par rapport à chauffeur Bangomoko Bazo mettre à sans signer Yaya place où on a sans signer que vous avez Yango to rappelé quand papa Kasongo il fallait à ça le plus moyen Makamba sans signer que si là il de c'est FIFA combattant d'élite Yango biso to koloba boye to yali na droit à soutenir Mukwantombolo Yaya biloko yo Kabila yebi yango te dans ma conférence de presse. Pour moi, devant Mukwantombolo parce que a rappelé opinion nationale et internationale. Bon, était combattant. Papa, Molana qui papa, ça qui clairement dans ma parole naïe. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi a expliqué au peuple corps. À l'obit, tozali na défi. Tozali pe défi au Tokoriye Bisaka Bango na 2023. Bango mutu bapesi biso ba mandat. De fils que ba yebete gouvernement ya Sama Lokonde tozo kende nango. Yaya kobanga na yote mutu ekoti ndeko Eliezer a rappela ka bande kwa lamuka. Bozo sala opposition nini? Awa la minute yo na yebisi mwana mama mambu maso balobi kitabu kijaba Kitambi Jabambuta, Azona na lokolo ya bamiko. Oyo tobenga na Mukwantombolo, papa na émission na minute oyo mbutu mutekoti. Oyo tobengi na parlement. Par rapport à Nini, yeba déjà chef de file à opposition. Na lani bande kwa PPRD, lobby basali déclaration soit disant FFC, UDPS FIFA. Combattant d'élite, UDPS FIFA. La landi bande kwa ya FCC. Lobby basali déclaration. Bazolo baboé. Bazolinga bawele la chef de file à opposition. Balobi bango moko bakozala chef de file à opposition. Mlasima la bango muto azalate. Soki bakozalate, bango bakokene na élection. Tolobaki oya kocha libaya na Mukwantombolo. Tolambela ngode. Yaya lobby na moni Mukwantombolo azoya. Jeune moko atelemi, omoni place batie ba séparataire na Pascal. Atelemi likolo ana zoloba. Chef de l'État, so ngo à 2000 francs togolais ngo mukolonie. Yaya na yebiso population comprendre. Chango bolobaka. Oye zali o soit disant ya lota baluka sutu banguluma. Lobby na yebisio chango ekwe akate salini le. Yaya bobete na Mukwantombolo maboko na république.
combattant Tozo Kate, donc de Fatichwa, il de paix c'est FIFA. Avant de calme, parce que Nazoé Bissayo, Bisso peuple congolais, Tozo menacé, oh, Tobengi ba magie. Yaya, Bolanaki Moukwantomolo, tant Moukwantomolo Azo ça la message, Azo transmettre Bisso, Azo soit défi aux Ezali na mort après si Bisso peuple congolais. Parce que tu sais que Ouamoulumba, Aloba était, prenez-vous ça. Yaya, Tomonaki ba dossier belé, Oyo Moukwantomolo, ba dossier belé même, Oyo Tobengi ba coup constitutionnel, Oyo Abanaki Kokoma, Asali ba mandat, Tindeli, Oyo Tobengi ba magistrat, Bake ba freiner, Lelo na kotu na bino, John Numbi, Azalakawa, les amis, j'ai ma magistrat, j'ai un magistrat. Kolobaki lelo toko panzangi ta nyonso. Dans la nyonso ba magistrat toko panzango ande. Yaya, ba magistrat pe bakomi ko corrompre bango senase. Parce que vous comptez mon lobby à l'eli. Magistrat banana noma bango. Bazo ede mboka. Okoyela bilona mabanga. Okomelisa mutu biberote. Otumboli mukwatomolo. Toyebiso okokutana na 5 millions na zelana. Lobi mukwatomolo azalaki clairement na ba parole na ye. Biso to saisir kana maloba mukwatomolo. Alobi ba magistrat bazo edete. Papa baloba bakangi biloko ya kamere. Est-ce que balakisa ngo na télévision? Bakangi bakonti na banque. Est-ce que balakisa mon population? Les amis de Tronco commission. C'est assez balo travailler. C'est assez bazo ko sabino mais normalement bazo la kisa ngote. Toyebi ba magistrat. Bozo sala na intérêt kaka ya Joseph Ka. Yaya, ba magistrat bakomi ko appelé même na miibi. Muibi po ba ya okangaye bazo ça batindele mandat d'amener. Ba rappeler Kimbaga na yo avant. Kimbaga libela. D'ailleurs, biso to kobela bango to yeba kinye babanda ko travailler. Parce que bazo ya demo kate. Tozali na besoin. Oyo to bengi so travailler na ba institution ya mboka. Obanga ko tchamba na kesi ya libeka. Vrai ou faux combattant. Na minute ba magistrat mu ko to bazala ki clairement na bango. Alobi ete le fisc et oh to bengi état de droit. Bazo linga ete ba étouffer yango. To yebisi bango ba ko étouffer état de droit. Basale la mukano to benga ya coup constitutionnel. Bo été combattant. Yaya. Lokola likambo ya ba militaire na est yaya. Muko to bola zalaki clairement na ba parole na lobby na conférence de presse. A lobby boye. Toyebi bien. Oh to bengi ba militaire baza 20. Pour être oyebisa ngai. Natin na ba équipement. On appelle ça mon pour na ba fête militaire. Yo kosi. Mbongo eke na S. Musu ezonyawa. Papa, biloko wana biso to ko permettre yango. Kosenga mutu oyo asali ba détournement. Bakanga yo bien bakanga ete. Biso peuple congolais toali na droit te ya koyoka mutu azo détourner mbongo ya le. Yaya, na biso mu konsomolo lobi azalaki clairement na ba parole na ye. Ici lobi. Yaya, nalandaki na uti kolanda. Awa nazo yebisa yo dossier ya matata ponyo yindi lisusu. Ba uti ko bengisa ye. Balobi boye. Ba bengisi ye par rapport ya nini. Balobi bazali ko attendre koyoka ye kaka ndenge bayokaki papa wa kaninginingi mpona badossier ya baancien bato ya mobutu bambongo babanda kotinda libanda po ete bapesa bandeko oyo merci Yaya. Oui, Yaya, na on a zoé biso na moment oyo matata pona bazo bengisa ye po ete bayoka mais yeba déjà oyo bakangaki pona makambo bukanga lozo azali na makala a partir ya lobby auti ko accuser oyo to bengi ndeko ba tu lukwebo par rapport à nini alobi boye na bango bapesaki atia minda na bukanga lozo matata oyo to bengi ndeko ba tu lukwebo pe azali na ka Fatigue-toi.
ministre matata ponyo mata akita yeba déjà yeba ko sala umukama parce que mukontombolo apeti sete na biso to ko sala sitting oyo to bengi na ba place nyonso oyo basambisaka oyo to bengi ba miyibi to yebisi bango basala na volonté ya peuple congolais yaya à part wana yeba déjà lobby oyo to bengi ndeko Albert Yuma auti kondima par rapport na prix oyo gouvernement auti ko tia pona biloko ya kolia a signé déjà Koloto yaya koyebisaki bango bamata bakita yaye musala ya komata biloko na Kinshasa abuo mais tozosenga na gouvernement ya Bilombe batia commission ya suivi balandela biloko wana parce que ezali na bato na CAC oyo bazali na bachama affaire minene balobi ete tokotala ndenge makambo wana ndenge koleka sur le terrain mais tozosenga bolandela yango à la loupe nazotelemela ministre na biso tobengaka Mama Samba oyebi bien bauti kopesa combattant a travailler na cabinet na yo Mama Samba ozoboya combattant wana travailler FCC a travaillé na place ya combattant oyebi so Mama Samba toyebi oza ministre Amine bisiko ozali ke Ogise mwana bute à reconnaître biso à reconnaître même Mama Samba wana à cause ya lit na ye batio yo zali ministre mais il fallait soit ba combattant parce que yo lité le moment yaya tu comprends que ba musu ba espionner biso na IDPS ba musu bazali ba 300 jours ba 300 jours ba komi komona na ba pour être ba servir ba famille na bango yango to yebisio Mama Samba to lingo trouver solution pour na combattant wana IDPS c'est viva Samba to nazoyebisa yo awa na minute oyo lève tozolobao lelo chef de l'état mukwantombolo mo amai lelo nayebisi yo tozokende inde mpona kokende kokunda oyo tobengi conseiller oyo ya biso Tete Kabwe yango tokoyebisa yo peuple congolais somo kosilisa biso nyonso toali na cinquantenaire moto akobatela mukwantombolo ezali nga na yo parce que il fallait Tete Kabwe akende na kimia mais tokorapele moto oyo amesana kotia bapoison même na présidence moto ya mesala quand même koza système wana toyebi bino soki tozwi yo yeba déjà okolia pa parce que omoni bato bazokufaka bandeko bazalaki ba génie devant Mukwantombolo mais toyebi ndenge bozotravailler na baservice na bino parce que boyebi ete bosilisa bato ya mayele na entourage ya Mukwantombolo IDPS c'est FIFA combattant d'élite nakoyebisa yo zala serein zala soudé mobilisé comme un seul homme pour nous soutenir Mukwantombolo parce que alobi clairement alobi makambo nazo sala mais boyeba déjà défi ezali peuple congolais soki accordé ngai apesi nga chance lisusu mais avant nga natika nakotika mboka oyo na nzela nalandaki même passer Roland Dalo nalandaki clairement même na ese alobi peuple congolais azoyeba faci te ngai mutu nayebi faci malamu na ndenge azotravailler po ete azongisa mboka oyo na rai yaya nayebisi yo faci akotika bilembo tobengaka ye Sisa Bidimbu toyebi ndenge atravayaka le seul président alobi ete même ngai salaire oyo ya ngai nayebi te bafuta yanga kutu même mosusu bambongo mingi nga oyo ngai naye kozongisa même na kese ya libenga leta bayebisaka bino te soki nauti voyage nyonso nazwaka mbongo nazongisaka na kese ya leta yaya le seul président oyo azolakisa biso oyo tobengi bolingo alobi likambo ya bajip etali kutu ngai te Mukwantombolo alobi badepute baotambola na bamoto alobi badepute boyebi bien soki depute abimi batunye yaya abi depute ndenge akendaka soki manda na ye sili bazalaka oyo tobengi na décompte final oyo bapesaka bango alobi au cas où soki mbongo wana esili te décompte final wana nde tokofuta mbongo ya bajip yaya toyebisi bino likambo ya bajip ekomaki lokola polémique mais toyebi bien bato oyo babande kosala polémique mpona likambo ya bajip toyebi bien biso peuple congolais lelo vendredi tokosoutenir loi oyo
tobengi ya congolais de père ou bien de mère boye te combattant parce que lelo biso ine na palais du peuple parce que mpona kosoutenir loi wana parce que loi wana tocomprendre ete baoyo baya baspiona biso bazalaki bacongolais te muku atombola azali clairement na maloba na ye alobi botika soi-disant Martin Fayulu asala makambo na ye librement asala aloba ndenge alobaka parce que abamba bapine na Kinshasa mobimba etali ye te botika ye librement tolitaki mpo na démocratie boye te combattant yango biso tokorapele bandeko wana soki ozosala bafinga oyo tobengi bamanifestation na yo ozali na droit te ya kofinga muku atombolo soki olingi ofinga muku atombolo tokokutana na yo na nzela na yo idps viva idps viva tosepeli na ministre Plus Mwabilu akendaki le plus loin ya okende koaudite petite sœur ya oyo tobengi ya Martin Fayulu yeba déjà mama Bakana yaya nayebisi yo mama wana bandako ebele na kati ya oyo tobengi ya Gombao mama wana azolia mbongo nango sa leta yeba yaya nde mpe nayoki muku atombolo na makambo ya santé universelle na mambo ya santé universelle wana yeba déjà l'état kisi mpona kozwa kisi ofele ezalaka déjà mais bazoboya koaplike yango eza eloko mo muku atombolo akoki kotya mbongo te yango biso tokosignale muku atombolo aigle alandela makambo ya santé universelle wana mambo ya santé universelle wana yeba déjà mbongo ezalaka parce que bolandaki même banque mondiale auti kopesa bambongo par rapport mpona nini oyo mpona santé na biso mais nayebisa yo badetournement ezali bauti kokabola oyo tobengi banini oyo tobengi voilà baotoka bolango même na bandako yaya bazolia yo soki omoni inspecteur na ye atuni oza na bana combien alakisa yo nombre ya bana mais omona ye abeti na se akomande même 10 3 ou bien 4 yaya sotali yango même na wenzao bazoteka yango soki tolobi papa jile alingi ete aya kosala audit yaya okomona mosusu balobi oyo ezali oyo tobengi bazolandela oyo acharnement bazolandela yango se na se kombata tokoyebisa yo biso na bino toali na droit ya koyede muku atombolo idps viva yaya muku atombolo auti kopesa longonya na papa Gilles alinge te yaya fo kosudani mutu wana alobi les sel papa Gilles alinge te mutu azosala mosala azokenda badossier na ye na justice aki avandeli badossier papa tala bamagistrat bakolinga toujours bamabumu bakomi baventre par rapport ya nini bacomprendre ete ne puisque place batie bango bazala magistrat bakomi kolia bambongo batongaka bandako yango biso tokoyebisa papa Gilles alingi ete tosengi audit mpe deva bamagistrat nyonso papa Gilles alingi ete nde mokonzi mboka auti kopesa yo longonya na mosala malamu ozali kosala mais tosengi na yo tosengi audit général devant ma magistrat nyonso merci combattant natikali chinois Une histoire à écrire avec des lingots d'or dans les annales des femmes vertueuses. La création du trophée M. Kassalou par la Lisadel. Trophée M. Kassalou, se reconnaître le mérite de la veuve de l'opposant Étienne Tshisekedi Wamulomba. Femme d'honneur, femme forte, femme vertueuse, artisan de héros que l'on veut de vive voix. La grande première édition consiste à la remise officielle du trophée aux mains propres de Marthe Kassalou Tshisekedi fin avril 2021 à l'hôtel Béatrice à Gombe. La génération M. Kassalou, une génération sacro-sainte de jeunes filles et femmes à la ligne droite de valeurs indéfectibles pour des hommes faits et un Congo debout. Kassalou, femme sans pareil, elle mérite notre honneur. Pour tout contact, plus 243 80 89 028 30 plus 243 85 00 54 154, soit au siège de la Lisadel sur rond-point des Huileries.